Tokotala Mama na papa Michel Mayabou émission ya kitoko culturel, politique, religieuse et pandémie wana ya coronavirus ezali kobuma. Alors lokola balakisi biso déjà ba règle oyo tokoki ko se protéger na yango ezali il faut toyeba ndenge bazolakisa biso kosokola maboko sikoyo nakana bino na ndenge ya isobe po bamsu bayokanga kaka boye bandeku bubosana te Commanda Brigitte aza kubikisa te Commanda Brigitte soki akangi yo akumema yo na kukonda akumema yo na kosu akumema yo Commanda Brigitte aza kubikisa te akuya kumema yo na kufa ndeko tubanga Commanda Brigitte aza kukanga aza kumema yo tina suka Commanda Brigitte azali commanda madame te faut kubata maye kukima ye bien so kumoni Commanda Brigitte kukima Commanda Brigitte bien izali ba règle d'hygiène yo ba pese biso yom tu lela bisou oh bisou kebana na bisou za suspendi moi tam ke ko zonga nango bisou to yebi to lela ngo mais ko zonga nango to suspenda nanu moi bisou moi mke pana ku pesa mbot accolade ou soit tu bêter donc mbote changer mikolo nan to kana nguna jama kolo ou soit tu pesa kodia CGTV à la vitesse de la vie. Congo Gold TV à la vitesse de la vie. Président Isobe, vous allez leader d'opinion, vous devez faire partie de ce lobby, Batubayo Kaka. Nous avons tous les virus, et Macron lobby, tous la guerre sanitaire. Trump a lobby, ennemi invisible, à Zomo Nanate. Vous allez leader d'opinion, ni nous ressentent à la population pour Basala par rapport à la règle d'hygiène OMS à lobby, pour Tommy Batela, na Bokono, na tout le virus. Vraiment, merci Mingi. Oza Ndekonabino, artiste Ladi Esobe, Nzongo. Donc, un message oyo vraiment na tinda na population. Ils ont vraiment tout respecter les règles d'hygiène oyo, la kisibiso, pour se protéger na coronavirus. Vraiment, bandeko. Pandémie wana ya coronavirus ezali kobuma. Alors lokola balakisi biso déjà ba règle oyo tokoki ko se protéger na yango ezali il faut toyeba ndenge bazolakisa biso kosokola maboko na ba désinfectant wana tozosokola maboko na biso soki par exemple olingi ko tousser il faut ko tata loboko boye ikoza malamu mingi et en plus kosolola tangu msusu na baninga kozala un peu écart, il y a 1 mètre ou 2 mètres comme ça, et wana toko se protéger na bokono wana ya virus. Bandeko batu bazali kokufa. Soki ozomona pap aza ko se protéger pe aza ndenge bazolo bana biso kokota na ndaku. Tant que tout le monde a mabeke, toko kota na ndaku, voilà, toko sala ndenge nini, ndeko nangai. Soko zui bokono, makasi nyonso toyo, oyo okokende kolukela musala ekozala lisusti. Il faut kobatela la nzoto komi bomba esika nini oyo ekoyi kosala te, o éviter kozwa bokono wana. Ba o bazana bandeko na poto, bobenga bango, ba ebisa bino. Parce que biso ba congolais tozaka na moi esprit ya tembe mingi mais ba oyo
bazali na bandeko na bango pe ya ba Congolais bazali na ba poto lelo na zoe bisabino bazali ya kokangama na bandako bazali kobima te bazali kosala eloko te mais biso awa soki tolobi to bomba na bandako to bima te mingi bakokoka te mais lokola bapesi biso déjà ba règle d'hygiène oyo ekoki kosalaka to mibatela mpona bokono wana ya coronavirus. Donc bandeko il faut toyoka matoi mangongi ezali na tina te matoi mangongi efutaka te oyo alingi nzoto na ye fo mibatela ata lipasa na yo aza yo te yo ndenge oza wana mibatela mpo oza yo ata lipasa na yo ndeko azali yo te soki bokono ekoti lobi otiki biso tokozwa yo lisusu wapi ndeko mibatela na bokono ya virus wana ya corona parce que ezali kokota soki ekoti na kati ya nzoto eza ko se multiplier fonctionnement nango yango zo mona bato bazo umela te bandeko to mibatela. Merci ngawa bino artiste Ladi Esobe le phénomène ndenge moni sikoyo nakana bino na ndenge ya Esobe po bamsu bayuka ngaka kaboyi bandeko bubosana te. Commanda Brigitte aza kubikisa te. Commanda Brigitte soki akangi yo akumema yo na kukonda akumema yo na kosu akumema yo. Commanda Brigitte aza kubikisa te akuya kumema yo na kufa ndeko tubanga. Commanda Brigitte aza kukanga aza kumema yo tina suka. Commanda Brigitte azali commanda madame te. Faut kubata maye kukima ye bien. So kumani commanda Brigitte kima commanda Brigitte bien. Izali ba règle d'hygiène yu ba pesi biso kuyeba ndenge nini kusukura maboko na détergent ndenge nini kuyeba kupesa mbote bipesela te yo mtu lela bisu oh bisu kebana na bisu za suspendi mwatamu ke kozonga nango bisu to yebi to lelango me kozonga nango to suspenda nanu mwa bisu mwa mke pana kupesa mbote accolade ou soit tu beti donc mbote changer mikolo nan to kana nguna jama kolo ou soit tu pese kodia izaka makampona kubanga Commanda Brigitte soku pese ribokubui akangiyo soku pese bisu abrokeyo soko ozana ye jansi akoti yo nzitu bon tanga okota nzitu abandi ku se multiplier o umela te yaza obeta batu dada akubeto dada ukei banga Commanda Brigitte azali commanda maramte ngana Commanda Brigitte tokutika kuyuka te Commanda Brigitte ukanga mtute na Kongo toujours yo deuxième méthode ari zonga pa yuti CGTV à la vitesse de la vie. Congo Gold TV à la vitesse de la vie. CGTV, CGTV, maman, CGTV, papa, Michel Mayabou. CGTV, Émission ya kitoko culturelle, politique, religieuse.